Joao Lourenço alapi ndai lelo na Luanda mpo na kotikala na ebonga ya mokonzi ya Angola na bokonzi ya mibale. Nzokande mokambi ya UNITA mpe ya opposition Adalberto Costa Junior andimi kokende na parlement kasi alaki kokoba koboya bilembo bya elonga ya MPLA. Mokonzi ya sika ya Kenya William Ruto asakoli ete mboka na ye ekati boyokani na Republique Arabe Sahraoui nsima na masolo na ministre ya Maroc ya mambi ya bapaya. William Ruto asakoli yango mokolo moko nsima na kovandisama na bokonzi kolanda maponami alongaki. Balakisi bilongi ba Front Polisario eye elingi kokabwana na Maroc bazalaki na bolapi ndai na ye. Koleka bato zomi bakufaki lobi loleki na bobeti bombe wuto likolo na engumba mokonzi ya Tigre mikolo miike nsima na bakambi ba batomboki ba etuka eye kondima masolo ma kimia. Batomboki bafundi Addis Abeba na yango. Bikolo bya nkita moke basengi ete bofutami misolo mpo na mbeba euti na bobebisami ya klima bozala na linaka ya COP27 ya ONU mpo na klima. Basololaki yango lobi na Dakar, kasi Senegal na RDC basengi ete babanda kobimisa bango mpe lokola petrole.